ya couverture na kombo ya tata mwana molimo santo. Amen. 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 Silwa Nzambi 2 Silwa Nzambi ukansila muki mwana kyame ntela mese salukya munza Nzambi Silwa Nzambi ukansila muki mwana kyame ntela mese salukya munza Nzambi salukya Nzambi mukeleka enza ya vima pangitwa vuluka na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosantu papa simoki bangu molimo mosantu ya solo biso bana na yo tolongo batele biso semaine mobimba papa butu mobimba omoni biso tonga sika lelo kasi mokolo monene oyo epesamela biso ke toyaka kosangana po tobulisa mokolo oyo papa yango papa tala ndenge tobimeli kati na bandako na biso totike bikuku na biso totamboli toye na biloko na kombo ya tata ya mwana pe molimo santo totangaki liboso na mokana na biso ya psaume lelo tozwaki psaume 25 1 à 4 ya solo psaume toyebi tokobengaka yango banzembo pamba te yango ezali banzembo oyo bana ya Israël bayembaka toyebi na circonstance nini banzembo oyo eyembamaka biso banso toyebi ete bana Israël bakotaka na boloko na mboka ya Egypte pe lisusu bakotaka deuxième boloko na mboka ya Babylone na ntina ya reconnaissance ndenge Nzambe asalaki kati na bango kobimisa bango na bowumu na mboka ya Egypte to kuna na mboka ya Babylone bango bazalaki koyembela Nzambe banzembo mokanda oyo ya biso toyebi ete kuna ezali 150 cantique kasi soki tokobengaka yango psaume de David ezali na ntina ete koko na biso David ye ayembaki banzembo ebele 73 mosusu Azaf ayembaki 12 Salomon ayembaki bana Koré pe bayembaki Moïse pe ayembaki epesaki 27 soki tozwi na 73 ya Moïse epesi lokola 100 50 mosusu oyo etikali nde eyebanaki bato bakomaki yango te kasi ndenge bakolobaka na biso lokola na ntango ya kala bamama bazali kotanga bango te bakoma koloba ete ntango mosusu banzembo oyo 50 wana ezalaki nde bamama bakomaki yango nzembo ezali nini bandeko batata bamama Nzambe ye akoliaka esengo
nzambe akolingaka bayembela ye. Koko na biso David na bandeko oyo totangi kombo awa bango bayebaki likambo wana yango wana bazalaki ntango nyonso koyembela tata nzambe banzembo. Banzembo ezali bakategori ebele. Banzembo ya mabondeli ezali banzembo pe oyo ya kokumbisa to ya kosanzola tata nzambe ezali. Banzembo pe oyo ezali ete osali na ntango ya pasi ya mawa okoyemba ezali. Lelo nzembo oyo tozwi ya psaume 25 ezali nzembo oyo koko na biso David azali kolakisa confiance oyo ye achaki epai ya tata nzambe. Ya solo ndenge bakoloba na biso olobi yakala loba pe ya sika. Yakala emonani solo bakoko na biso bana Israël bazalaki koyemba bayembelaki nzambe banzembo ya ndenge na ndenge oyo tozwi na mokolo mwa lelo. Kasi nzambe oyo bango bazali koyembela banzembo ye wana tozali na ye lelo oyo avandi katikati na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani nzambe molio mosantu. Ye aponaki bana Israël lelo oyo aponi yo na ngai. Yango tokomona kana kati ya lingoma na biso nzembo ekozalaka na esika monene. Nzembo ezali na tina monene na kati ya lingomba ya molio mosantu. Soki totali malamu bana tokotaki na esika oyo tofongolaki programme na biso tobandaki na nzembo toyebi silwa nzambe. Soki pe totali na sima bakoral na cadre ya tour de chant bayembi nyonso wana ezali mabongisi ya tata nzambe ndenge tolobi nzambe akolingaka bayembela ye, nzambe akolingaka bakubisa ye. Kasi moyen ya kokubisa nzambe ezali kaka na nzela ya banzembo. Banzembo yango ndenge tolobi ndenge bakoteyaka biso nzembo to koyemba ezali kobondela mbala mibale. Elingi koloba nini? Elingi koloba nzembo ezali na pouvoir makasi. Batata ba mama nzembo ezali na nguya ya kosakana te. Pamba te nzembo ekoki kokitisa kanda ya tata nzambe. Tata nzambe akoki kozala na kanda epai na yo moto, kasi tango yo ozali koyembela ye banzembo kanda ya tata nzambe ekoki kokita. Nakanisi soki totali na groupe na biso semaine kaka oyo batilaki biso mwa extrait ya maloba ya papa Mfumalongo, Papa Simon Kimbangu Kiangani na tina ya banzembo na mokolo ya dimanche le 26 septembre na ubu oyo ewuti koleka quelques jours avant fête ya bandeko na biso ya dirigeant. Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi na tina ya accident oyo esalamaka ya bana ya GTK na 5 mois ete Papa Mfumalongo etikalaki moke azikisa mokili, etikalaki moke abongo mokili oyo na tina ya complot oyo basalelaka ye to basalelaka bango. Etikalaki moke mokili oyo aboma yango. Kasi tangu bana ya korali ya dirigeant bamati na nkamba bayembi banzembo ezalaki banzembo misato. Nzembo ya liboso ezalaki nzembo ya pitié toyebi yango.
na sima yango ezalaki nzembo oyo ya les ambassadeurs pe basukisaki na nzembo ya Seva Kwaku. Tangu bana déjà bayembaki banzembo wana nde kanda ya tata Nzambe, kanda ya papa Mfumolongo kitaki nde abomaki lisusu mokili te. Kasi alobi totala liboso epai tozali kokende batata bamama nzembo ndenge tolobi ezali na importance monene. Tozalaka na aptitude ya koyembela tata Nzambe banzembo pamba te ye akoliaka esengo. Kategorie ya banzembo nde tolobi ezali ebele. Nzembo ya mabondeli ezali, nzembo mpe ya kosenga bolimbisi ezali. Pamba te biso ya mosusu na kobondela boye maloba ekozanga biso tokoki koloba oyo ya biso ntango mosusu Nzambe akosepela maloba na biso te. Kasi na nzela ya nzembo okoki kosenga Nzambe bolimbisi mpe Nzambe akolimbisa yo. Na nzela ya nzembo okoki kokumbisa tata Nzambe, okoki kosanjola ye. Nzambe akolingaka esengo batata bamama bandeko. Tokomonaka ezala na centre d'accueil, ezala kuna na mbanza Yerusalemi na Nkamba, tango tokomataka okomona bakoral bakendaka liboso ya résidence ya mokonzi ya bule koyembela ye banzembo. Ti okomona Nzambe Molimo Santo akobima. Pona nini? Ayoki ndenge tokumbisi na banzembo, ayoki ndenge nini bana ye baleleli ye, ndenge nini bakumbisi ye. Pe okomona tango akobima azangaka liloba ya kopesa biso te. Pe makambo mingi basekre mingi akobimisaka biso na tango oyo wana tokoyembelaka ye banzembo. Tango akobima akopesa biso makambo bamalako basekre ebele. Yango wana ye moko papa Mfumolongo azali ko encourager bayembi bakoral alobi bolemba te, bozonga sima te, bonéglige te. Wana maloba ya Nzambe Molimo Santo. Ba répétition totika te, pamba te makambo ezali kati na banzembo. Nakanisi moko moko kati na biso de tovandi awa tango bakoral bayembaki vraiment tolandaki. Koriki ndenga yembaki tolandaki, jeteki ndenga yembaki tolandaki, dirigeant fliki faki nakanisi moko kati na biso nakanisi azwi ya motuya oyo akozonga nango na ndako na ye. Nakanisi malgré mukanda oyo tofungoli oyo totangi ezali nango histoire, kasi déjà na banzembo oyo toyoki awa moko kati na biso nakanisi esi atondi. Lelo tozwaki na Psaume 25 1 à 4. Yango ezali nzembo ndenge tozwaki ya confiance oyo koko na biso David azalaki na yango epai ya tata Nzambe. Ye elongi na ye atalisaki yango epai mosusu te. Elongi na ye etalaki epai ya tata Nzambe. Ndenge biso bakosengaka na biso, miso na biso, matoi na biso, to balusaka yango na Yerusalemi epai Nzambe Molimo Santo azali. Koko David ye ayebaki, ye asolaki yango wana ye elongi na ye etalisaki epai ya tata Nzambe. Pamba te ayebaki ete epai ya tata Nzambe soni ekozalaka te. Nzambe akoyokisaka bana ye soni te, oyo bapesi ye confiance, oyo batie elika epai na ye. Pona ko rafraîchir mo imam to tanga moke ndenge ba komeli biso na mokanda ya Psaume 25.
Éternel, je me tourne vers toi. Koko David alobete ye abaluli misnaye esika Yahweh avandi esika nzambe azali pambate aeliete confiance na yenyoso akopesa ngo epai na ye. Mon Dieu, en toi je me confie. Biso tokoloba Papa Simon Kimbangu Kiangani, en toi nous nous confions. Confiance na biso ezali epaya nzambe na biso. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Que je ne sois pas couvert de honte, que mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Koko David, ayeba qui était, ndenge a pesa qui confiance pas tata nzambe, ayeba qui était tata nzambe, akoyokisa sonité ata mokolo mokote. Et puis, il y a ceux qui m'ont été ennemis naïe, basekaye, bacholaye. Yonangaï pelelo oyoye. Nzambe wana koko David achilek montema, biso tozaï naïe lelo, Papa Simon Kimbangu, Kiangani. Topesaye confiance, ye akoyuk sabiso sonité. Au contraire, ne banguna na biso, ne bangunde bakoyoka soni. Aucun de ceux qui espèrent en toi ne sera couvert de honte. Mais la honte est pour ceux qui sont infidèles sans raison. Soni ezali nabaye oyo. Bazangi botosi epa tata nzambe nabaye oyo. Batie confiance na bango na makambo ezanga tina. Nabaye oyo bapesi confiance na bango na bato na mokili. Bato wana nde bakoyokisa masoni. Kasi yo nangai soki tokangami na seya matambe Papa Simon Kimbangu Kiangani moyen toyoka soni ekozala te. Éternel, fais-moi connaître tes voies. Enseigne-moi tes sentiers. Koko David aza kosenga epai nzambe alakisa ye nzela nini ye ya kolanda. Ateya ye solo na ye ateya ye malako na ye pambate ayebi ete na mokili lifuti ezali te. Kasi soki nzambe ateyi ye soki nzambe alakisi ye nzela oyo ye moyen abunga to akweya ezali te. Yo na ngai tozwi chance ya kozala to ya kovanda na nzambe wana Papa Simon Kimbangu topesa ye confiance. Ateya biso alakisa biso nzela na ye tokoyeba nzela na ye ndenge nini. Yango wana totangaki na mokanda ya mibeko. Lelo totangaki na mokanda ya Deutéronome. Deutéronome ezali nini? Ezali rappel oyo nzambe atindaki epai ya Moïse asala epai ya bana ya Israël. Pona nini? Ndenge tolobaki bana Israël bakotaki na bowumbu. Ngonga tange kokaki nzambe abimisaki bango na bowumbu. Kasi lokola umelaki mbula ebele na mboka ya Egypte, bakamataki Israeli ya mabe kuna na mboka ya Egypte. Nzambe amonaki solo ete moyen bakota na bosoto wana, moyen bakota na Israeli wana mboka elaka na mboka kana ezali te. Yango wana apesaki bango mibeko oyo. Kasi emonanaki solo ete nzela mibeko yango babandaika babuka yango. Yango etindaki lisusu bakota na bowumbu, nzambe akotaki bamusu na bowumbu susu na mboka ya Babylone pona kozanga kotosa mobeko. Yango wana tomoni nzambe na mawana ye na bolingo na ya kozalaka na yango ntango nyonso atindaki koko na biso Moïse asala rappel na bana Israël atina libeko zomi les 10 commandements. Batata ba mama ndenge bakotangelaka biso na kanisi mingi tokoma kosala mwa makasi lokola ezali
répétition ndenge balobaka mwana ya kelasi bakosalaka ye répétition akosalaka révision mpo ete akoka kolonga na examen ndenge moko mpe na biso lokola mibeko oyo bakotangelaka biso yango moko kati na biso tosalaka effort mpo ete ya kotika mabe ya kolanda mibeko yango kasi tomonaka ete baprecepte ya lingomba mingi lokola bakotangelaka biso yango te tosalaka neti mwa négligence. C'est comme si mibeko zomi nde ezali na likolo baprecepte eza na se to éthique kimbangiste code moral eza na mokaka mibeko moko ya ndenge wana nzokande makanisi ya ngai na yo ezali makanisi ya tata nzambe te oyo tata nzambe alobi ezali mobeko oyo tata nzambe atindi ezali ndenge wana moko te kati na biso akoki kolongola yango wana mibeko zomi ndenge totani awa tosalela baprecepte na biso pe ya lingomba tobosana yango te ezali très important éthique code moral bizaleli ya biso bakimbangiste ezali très important pamba te balobi ete mokili oyo yo na ngai kimbangiste tokotambwisa yango kasi tokotambwisa yango ndenge nini soki tolingi kotosa tokosalela mibeko zomi oyo te tokotambwisa mokili ndenge nini soki baprecepte ya lingomba na biso moko tozali kopesa yango valeur te tozali kolanda yango te tokotambwisa mokili ndenge nini soki comportement na biso soki bizaleli na biso éthique kimbangi tozali na yango te ndenge nini tokosala différence na mokili pamba te papa Simon Kimbangu yanga nalobi mokili bakoya koluka yo na ngai tolakisa bango lolenge ya sika tolakisa bango lolenge ya sika yango tokolakisa bango kaka na nzela ya mibeko zomi oyo totangi baprecepte na biso ya lingomba pe bizaleli ya biso bakimbangiste na lelo oyo tokobeta mwa sete moke na quelques préceptes oyo ezali na kati ya lingomba ya molimo santo pamba te ndenge tolobi mibeko zomi bakotangelaka biso yango toyebi yango presque par cœur mpe tokosalaka mwa effort ya kosalela pamba te rappel ekosalamaka presque mikolo nyonso na biso awa toza na poto mais na bamboka pai touti kuna ezalaka mikolo nyonso batangaka mobeko précepte na biso ndenge balobaka na biso tosa leta kolala bolumbu te kosokola bolumbu te kolia ngulu te komela masanga te kolala na kanda te mondimi kimbangiste yeba ndenge nini okovana na baninga contrôler maloba nini yo komisa pa baninga elateli na yo ekozala ndenge nini po opesa exemple na mokili nyonso wana ezali biloko oyo biso ebongi to observer ebongi biso tosalela pamba te mibeko oyo tokomonaka ezali elembo oyo nzambe akotaka kati na biso okomi kimbangiste bayambi yo yeba ete ozwi elembo ya nzambe molimo santo oyo ozali na yango elembo wana ezali lokola mwinda ezali étoile oyo ekongengaka kati ya yo na ngai ya solo biso miso ezali ya kokufa tomonaka te pamba te tozali kaka na miso mibale oyo kasi toyebaka malamu ete nzambe acha kati na moko na biso awa elembo oyo tokotambolaka nango oyo tokozalaka na yango oyo kozalaka lokola lumière lokola mwinda ezali kongenga yo na ngai tokomonaka yango te kasi basoloka
batu ya magie, batu oyo basali pacte na moyi na satana, bango misu wana efongoma bakomona ka babilembo oyo tozali na yango yango wana okomona bakoluka babungisa elembo na yo, bakoluka bakwisa elembo na yo, yango wana biso esengeli tozala très attentif. Surtout nous les jeunes, nous devons être très attentifs. Tu es devenu kimbangiste, sache que Papa Simon Kimbangu a mis en toi une marque, une lumière, une étoile qui brille en toi. Tu ne peux pas le voir, mais sache que tu as une étoile. Et cette étoile est enviée par les gens de ce monde. Ils savent que toi, tu as choisi un bon chemin. Comme disait Papa Simon, Papa Fumalongo, Papa Diangienda Kuntima. Kimbangiste, sois fier parce que tu as choisi ton chemin. Mais vous allez voir, tu es devenu kimbangiste. Beaucoup de gens qui étaient autour de toi vont te fuir. Au komi kimbangiste, batu ya mokili ba inio. Osali elo kote ya mabe, kasi bakomi kokima yo. Pona nini? Bakomi kochola yo. Bakomi kofinga yo. Bambate, bayebete, osala elembo ya kitoko. Poso na bango, elembo wana okwisa yango. Poso na bango, elembo wana obebisa yango. Kasi, biso alibela biso, toyika mpiko. Soyez persévérants. Ne laissez pas que quelqu'un d'autre vienne te ravir ta marque, te ravir ton étoile. Ils viendront avec des bons discours. Tu es jeune, tu peux faire tout ce que tu veux. Mais c'est faux. Tu es jeune, il faut profiter de la vie. Mais comment profiter de la vie? Mais vous avez choisi le chemin de Papa Simon Kimbangu. Vous avez dit, je vais être choriste, je vais être flûtiste, je vais être musicien, je vais être pied gauche, je vais être protocole, je vais faire ceci. C'est un bon choix que vous avez fait. Boponi nzela kitoko kasi batu mokili bakolinga babungisa bino na ba discours ya lokuta na ba discours ya mabe pour ete bo boaka étoile na bino pona mibeko batata ba mama toyika mpiko ata ba koseka biso ata ba kochola biso biso tokanga makaka na Papa Simon Kimbangu Kiangani Nzaye Molimo Santo po yende mutu akolongisa biso. Toleki na biso na mokanda oyo tutanga ya Daniel. Mokanda oyo tutangi ya Daniel ezali mokanda to histoire oyo elekaka na deuxième déportation ya bana ya Israël na mboka ya Babylone. Ndenge tolobaki ete bana Israël bakotaki bomba liboso na mboka ya Egypte. Mokando totangi nde histoire nango esalamaki elekaki na tango bakotaki na bowumbu ya mibale na mboka ya Babylone. Daniel pe yepe akendaki na déportation. Kasi malgré la déportation, Daniel ye abosnaki nzambe na yete. Confiance oyo azalaki na yango na nzambe na ye, le Dieu d'Israël. Daniel abosnaki nzambe wana te.
akontinuaki kosambela nzambe na ye kuna na mboka ya Babylone. Chapitre oyo totangi ezalaki na tango ya mokonzi Darius kuna na mboka ya Babylone. Empereur Darius oyo tango azwi mokonzi aponaki 120 personnes. Tokoki kobenga bango ba administrateur, tokoki kobenga bango ba gouverneur, mpo ete batambusela ye mokili. Kasi na likolo ya 120 gouverneur wana aponaki bato misatu baministre oyo bazali ete bazwaka barapport esika ya bagouverneur wana bongo bapesaka ye mokonzi Darius. Na kati ya 3 ministre wana Daniel pe azalaki na kati. Kasi Daniel azalaki na esprit ya tata Nzambe. Yango ezalaki ete esaleli ya Daniel ezalaki ya ndenge mosusu. Pe ba ministre mosusu oyo mibale wana na 120 administrateur wana bakomaki koyokela Daniel okunya. Pamba te mokonzi Darius azalaki na projet ete lokola Daniel azali na esprit ya kitoko, azali kosala mosala ya kitoko, po se ezalaki akomisa ye mokonzi na empire na ye. Epesaki motema pasi, esalaki jalousie epai ya 2 ministres wana na les 120 autres administrateurs. Bazalaki koluka ndenge nini bakokweyisa Daniel, ndenge nini bakoko koluka motif oyo bakoki kofundela ye epai ya empereur epai ya roi mpo ete bakanga ye to balongola ye to soki basala ye ndenge nini. Kasi batali na ndenge ya mosala oyo azali kosala baluki faute, batala soki asalaki mwa erreur epai nini bamoni epai bakozwa faute ezalaki te. Pamba te Daniel ndenge tolobi azalaki na esprit ya tata Nzambe, azalaki kosala mosala na ye très correctement. Batali babi lokola ye alingi kosambela mingi, lokola ye asambelaka tata Nzambe oyo solo, toluka moyen tokozela ye makambo na nzela wana. Bavandi baye kozwa likanisi ya mabe po bakende kopesa epai ya mokonzi Darius. Likanisi yango ezalaki nini? Baleke epai ya mokonzi bake koflate ye, balobi mokonzi biso tomoni tosala 30 jours, na 30 jours wana moto moko te asambela, ezala Nzambe ezala soki moto mosusu nini te, kaka kosambela nde basambela nde yo. Mokonzi lokola azali na bososolite te aye kondima, balobi na ye bon lokola ndimi sala mobeko sala loi ete na 30 jours oyo ezali koya mutu oyo akosambela Nzambe mosusu to moto mosusu akozwa mbano bakubwaka ye na libulu ya balion. Tango Daniel ayoki ete mokonzi asigné loi wana mobeko wana, Daniel asali nini? Daniel ayebaki ete mokonzi alingaka ye mingi pe azali kosentir atia ye mokonzi na kati ya mboka wana. Kasi lokola confiance ya Daniel ezalaki pa ya bato mokili te, ni meme pa ya roi, confiance na ezalaki pa ya Nzambe, Daniel akipaki mobeko wana te, akontinuaki kosambela, akomata na chambre na ye kuna, bafenetre ezalaki kofongama etali na ngambo ya Jérusalem. 3 fois par jour azali kosambela. Ba ministre wana na ba administrateur wana ba di tozuye ba ye ko surprendre Daniel azali ko sambela, ba kangiye
bamemiye epai ya mokonzi Darius. Balobi mokonzi, est-ce que mobeko oyo que 30 jours moto moko te akoki kosambela nzambe mosusu to moto mosusu bobele yo, est-ce que oyebi yango to oyebi yango te? Mokonzi abi nayebi yango. Abi bon, Daniel tokangi ye abandaki kosambela. Mokonzi penza esalaki ye pasi ya moto oyo azali kotya motema ye wana akwei na mbeba. Na makanisi ya mokonzi ezalaki ete bon tokoma na pokwa bongo na likomwaye ya kokimisa to ya kokimisa Daniel. Mais baministre wana na baadministrateur wana mosusu abi mokonzi ndenge mobeko ezali esengeli abwakama na libulu ya balion. Le roi azali kusuna kosala te bazwi Daniel babwaki na libulu ya balion. Mais kuna tangu babwaki ye roi lokola yebaki ete nzambe oyo Daniel asambelaka azali nzambe ya solo, alobi asali ko la prière, alobi tika ete nzambe oyo sambelaka abundela yo asalisa yo mboete likama moko te ezwa yo. Roi akei akekolala kasi epai akenda kolala motema moyen te ezokobeta ayebi te nini elingai kuna na libulu na tongo lobi akei na musika abengi Daniel. Mbala moko Daniel azongisi ete nazali awa nzambe na ngai atindaki ba angelu bakangi minoko ya ba lion basali ngai eloko moko te. Nazali awa, nazali sain et sauf. Mokonzi asepelaki. Pambate moto oyo azali kotya motema apiki na liwa ya balion. Mbala moko mokonzi asali nini? Akamati bato oyo bakosolaki ye makambo oyo bamontaki piège wana bango nyonso na ba famille na bango babwakamaki na kati ya libulu wana pe ba lion badevoraki bango nyonso bakufaki. Batata bamama botala esika confiance ya tata nzambe ekomemaka biso. Yo na ngai mondimi ya papa Simon Kimbangu Kiangani tozali na nzambe na biso topesa ye confiance ye ayebi epai azali komema biso. Mokili ata basoli na note kasi ekoma bongo na mokanda ya bomoi akozala na bino kasi mingi bakoyeba ye te bino nde bokoyeba ye mpo akovana na bino pe akozala na bino. To tya confiance na biso epai ya papa Simon Kimbangu Kiangani mpo ete ye abatela biso na makama nyonso oyo ekoki koyela biso asunga biso na bomoi na biso ndenge asalaki yango epai ya koko Daniel. Toyeba ete azali pe capable ya kosala yango epai na biso et surtout biso tozwi chance ya koyeba ye pe ya kovwana na ye. Ndenge totangaki na mukanda ya David na Psaume 25, David ayebaki ete soki opesi confiance epai ya tata nzambe, nzambe akoyokisa yo soni te. Totangi na mibeko na biso les 10 commandements tosalela ezali kaka kotanga te kasi tosalela yango
ba précepte ya lingomba na biso to kangama na yango pamba te yango nde biso kolakisa mokili bizaleli na biso bakimbangiste yango nde mokili akoya koluka biso mpo ete tolakisa soki topesi nzambe biso confiance soki totamboli na mibeko na bolingo mibeko misala ndenge bakosengaka biso papa Simon Kimbangu Kiangani azali capable ya kosala oyo asalaki na koko na biso Daniel soki tokomi wana mwa moke tozalaki nango tosilisi na kombo ya tata ya mwana molimo santo amen tobondela prions. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ces jours. Pardonnez-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Mais ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Nous singons Zembo. Mambo i de botika ko ima bobanga elokote bisengo na dino dijali ya libera oyo nzamba bongisela bino utakala Mikakatana jali konyokola bino bana bokolonga atako mikakatana jali konyokola bino bana bokolonga botika koima ima bobanga elokote bisengo na bino bijali ya libera oyo nzamba bongisela bino utakala atako mikakatana jali konyokola bino bana bokolonga atako mikakatana jali konyokola bino bana bokolonga ojali libota oyo nzambe apona botala ndenge mokili eyini bino bandimi bajali mingi na mokili mpona nini bango balingi bino te bilembo na bino na bilembo na bango ikokani te bana bozali libota oyo nzambe apona botala ndenge mokili eyini bino bandimi bazali mingi na mokili mpona nini bango balingi bino te bilembo na bino na bilembo na bango ikokani te bana kaiki mbangu nakoyokisa bino soni te elonga na bino ezali bokosepela kaiki mbangu nakoyokisa bino soni te elonga na bino ezali bokosepela ozali libota oyo nzambe apona botala ndenge mokili
sepela. Bozali libota oyo Nzambe apona. Botala ndenge mokili eyini bino.